Bomonaki Robino Mundibu amataki e awuti Paris aye mbala moko destination palais na ma campagne. Nasepeli na vie na ye. Voilà. Azo vivre très bien. Eloko namoni ete mwasi aza na ye te. Chance abali te yaya nga mpe nalala bia te to na geza abali. Na clinique Misunga nyonso ezali bachambre oyo wapi na kati na yango ezali na balit médical. Donc awa soki olali mokongo pasi, mbetu yango moko esali yo massage mpe omibikeli deja avant ke munganga asimba yo. Inutile ya koya na garde malade, awa bango moko bapesaka biloko ya kolia na bamalade na bango kolandisama ndenge munganga akosenga bapesa na malade. Mais Aïda, malade wana abimi kaka te. Bongo docteur akobima ndenge nini ata yo moko mpenza? Eh, awa na hôpital na biso kolia ofele, kolala ofele. Eza mpona kolia te. Non seulement bozo soigner bien, bilenge eza na chambre wana, bino boyebi te. Mbeto ezosala mouvement oyo malade alingi. Wifi na kati ya chambre, frigo na kati ya chambre. Naza komituna, naza na mbeto hôpital to naza na kati ya grand hôtel? Nga nazongi. Tala, soki oza na Europe, Amérique, Asie, Océanie, même na Afrique, okoki kofutela ndeko na yo mbongo na Milton Misunga na libanda ya République démocratique du Congo mpe ndeko na yo azwi soin de santé na ye kitoko. Bachambre ya clinique Misunga eza climatisé na kati, frigo na pointe, wifi mpe donc malade ozali mobimba na connexion internet gratuit. Misunga, ta santé, c'est ta vie. Na clinique Misunga oyo ya mama Grace Mandela la pétrolière, est-ce que tembe ezali ezali te? Ah, eza nini? Eza bali nalalaki te. Oh. Ah, boloba makambo na misu na ye vraiment. Te. Vérité, vérité. Namona nga na amona na nga. Na taille. Aleki ba musicien ebele mpe na molai. Aleki ye aza ndambu te, bango baka ndambu, yo okokani te na bango. Ye moto aleki molai ka Fally ya pamba. Ba musicien na yo bakomi kolelalela. Position ya Kisi Njoka tozoyeba yango lisusu te. Te ba musicien bayebi. Ba petit tout bazali moto akokende place. Producteur nde alekisa ye bino te. Producteur na alekisa biso taka na 2020. Ah, 20. Taka na 2020 oyo yaya. Tosola ngo coulisse. Ba musicien no bake teste pa Adolphe. Yo na vieux na Adolphe bosola so te. Papson Makungi, omoni Ken Mpiana aye yo yo ya te. Tumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Ah bon? Gideline Mokonzi. Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais. This is London. This is London City. Yalalalalalalalala! Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolelaki trop oh esika ya bino moko ezali te, boyeba ke Djonga azwili bino solution, azwi esika ya ye moko akofandisa idéologie, esika oyo ba Congolais tout bakobanda koya kokutana na ndenge ya deux fois te. Bana ya 91, bana 94, bana 77, bana 78, bana ya 9-3, bana ya Paris, bolelaki ya trop. Tala esika na bino oyo esengeli bokutanaka. Yango Yango oyo chez Djonga de chez Djonga de awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba, ebongo kote ya miziki engai ye chez Djonga de babosani bino te mpo na kote ya ambiance. Kasi mpo na bino esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko oyo ezwami na 15e rue puis 10 Orly 94 350 oza mobimba. Chez Djonga 2 week-end boza deja ya kosepela mpo awa ambiance elalaka awa na ndenge ya deux fois te. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzu 4x4 ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN, Alligator na ba artiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche sombele suka ya bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emeli alias de Mingongo, ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na tala mone na miroir ya nani chez Djonga de chez Djonga de awa nde sika moboko ya ambiance evandi na ndenge ya kosakana te mpo na kosepelisa bana tu ya poto na ndenge ya deux fois te. Soki olingi osala ba reservation obengi na ba numero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko. Chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. Voilà, merci beaucoup bana Congo bandeko bolanda biso partout à travers le monde. Tolobaki tozotambola mikolo kaka na ba palais ya ba artistes musiciens nyonso ya Congo parce que bino moko bolandaki ba émission tosalaki ba artiste il faut zala na ma campagne. Artiste il faut zala na ma campagne. Bolandaki bino moko concert ya Fally ya Bercy, bomonaki Robino Mundibu amataki e awuti Paris aye mbala moko destination palais na ma campagne. Gaz Mawete pe ye déjà afandaka na ma campagne depuis kala. Alors lelo tokosala émission to expliquer bino ke ba artistes et musiciens mboka na biso bavivaka stable stable na ndenge ya maseki te. Ah, mikolo eza kaka artiste ofandaka wapi? Artiste musicien soki ofandaka na cité, ah, mitali yo parce que bina file kuna pe limete donc mikolo eza kaka bongo. Bavie na biso ba Koffi Olomide, ba Mofleri, Papa Chéri na Belle Vie, place moko ya kitoko, Werrason na ma campagne, Fabregas ma campagne, Gaz Mawete pe awa na ma campagne. Sandra Lina, ba beauté, bonjour. Bonjour, bonjour, bonjour. Boni. Bien, ça va, ça va. Toza wapi nga na yo? Pas Gaz Mawete, ya kala binana boyika machine. Yango. Lupango ya Gaillard. Lupango ya Gaillard na yebiso na kanisi kutu papa Wemba ta wana va na ma campagne. Gaz penda Mawete a rappeler nga penda papa Wemba, papa Wemba ta va na ma campagne. Donc na tali penda image ya lupango na moni papa Wemba. Tomoni yo lelo tambola kaka na caniche. Caniche eh abukana te. Abukana te. En tout cas, esali bien. Alors, kotala déjà ba artistes et musiciens mboka na biso déjà mapango ya minene boye kala ezalaka te hein? Eh, ezalaka te, ezalaka te, ezalaka te. Pe, eza pe likambo ya goût, hein? Eza pe musicien mosusu ata bongi ndenge nini, ata sali ndenge nini, aza na goût te. Voilà. Aza na goût te. Gaz Mawete aza na goût. Aza na goût ya makasi, bomona musicien lèvre jambon. Voilà. Boga, beauté kwa Angelo, omona ye mwana aza na goût. Ata ya so otali ata parking na ye, donc osanti ke aza na goût. Babi le 24 nde koyinda. Le Alors, 24 octobre. topusana na biso kote kuna. Eh, le Babi le 24 24 octobre. nde koyinda La mabe. showbuzz. En tout cas, bana Congo, bandeko bolanda biso partout. Bomona déjà espace ya lopango eleki gaillard trop. Ah, akotia pe siège ya répétition, azo répéter Oui, pe, ah, hein. pa akobeta pe concert, ako répéter pe esala pe bien. After concert akuta akobeta na ye pe po. Akobeta na ye pe esa bien po lopango eza gaillard makasi. Voilà. Alors Sandra Lina, relation na yo na Gaz Mawete eza ndeni? Bon, nga relation na nga Gaz Mawete, donc nga un déjà naza fanatique ya Gaz Mawete. Voilà. So a rappela nga Gato Bivens pour na linga Gato Bivens trop. Tant na oluka pena mutu ni ako remplacer Gato Bivens. Na omona pena nga mona conscience na eza Gaz Mawete. Voilà. Donc, Ah, alors kotala pe lelo musique ya lelo c'est comme si eza na vitesse ya mbongo, hein. Kotala ba jeune bafutela bandako ya minene boye. En tout cas, il faut ko féliciter pena euh, bandeko na biso ba artiste musicien lelo hein. Ouais, il faut féliciter bango ko musique ya lelo vraiment mona ke jeune jeune leader quoi Gaz Mawete afutela lupango ya boye. Ba parking etondi plein ba voiture. Voilà. Faut féliciter malgré tout biso za malchance po biso ba leader ba escroquer biso quoi. Voilà. Alors, toyebi ke ba jeep ezokende euh, directeur de cabinet nayebi te okobengela so 20 jours ati 20 jours aya yo ozalaka directeur de cabinet. Ah, ah. Oh, wana nani asabimi? Leader abimi. Ah, ah, ye benga so leader ko. Kalabina Benga boy so ka leader. Kisi machine. nzoka yela so Le Gaz Mawete 24 ko. le 24 octobre na showbase Gaz Mawete akalabina na boy ka machine. Donc le 24 octobre na showbase. Obike jour yango sikoyo tolata pena pembe pembe sikoyo toyotala Gaz Mawete. Toza na pona Gaz Leader. Mawete. Donc to soutenir Gaz Mawete to to soutenir ba jeune talent tout. Mais Voilà. biso toza parti ya Gaz Mawete. Eh, parti ya Gaz Siko Mawete. bino mpe bato ya minoko boye boye pembeni na ye, bino bato ya minoko boye, yo na njoko oyebi ke euh, internet oyo kopasuka kala mingi te ah. Mais totiela kaka moto aofinga Gaz ti. Moto aotiaka Oh. lisapi na Gaz nde tofinga ye ti. Oh, Eh. bayebisi ngai yo mpe baoka eloko tokende na pembeni ya bor yango babi fo ozonga na kado moko ah. Ah. Ah, yo na kisi nzoka su bakado ya bakar mikolo etomboki ah. motazuwa papa loba Balobi le 24, le Mawete, 24, salaka le yo 24 na showbase. Hein, non, le Donc, 24 na showbase. Donc Gaz Mawete akala binana boy ka machine. Donc boye ebele boye ebele boye ebele Michael Jackson na biso Afrique quoi. Oh. Eh, Michael Jackson na biso Afrique ezala Gaz Mawete. Na moi 20 déjà ti. Ouais, Ah, oui. star américain, star américain. Ah, 20 nalela démarche. Nalela démarche ya 20 mabe nzambe na ngai. Okoboma ngai. Nanga kuna. Zana leka na nalela démarche ya 20 mabe. 20 koleka no mwa boya. Pona lumière ezala c'est bon koleka no kaka boye. Euh, 20 boni. Ouais, ça va Ken. Bon dimanche, c'est tout. Baotala la star. Leader américain et Sandra Lina Babote. Voilà. Toza bien quoi. La personne mbote na Robi Vomba display en couleur. Mon vieux, Jeannette Sate café au lait. Voilà. Vrai chéri. Mireille Chuba Chubaske. Voilà. Mireille Matingu. Gisèle Tati. Yashiko Winner. Et allez finir na biki hein. Ah, oh, viens na biso abiki. Ya solo. Ala biki. Ala bengi na lobi. Yango. Akala binana boy ka machine. Ona leader mtenga abima mais leader akoti akangi porte. Oh, Nzambe, Ba jaloux. Nzambe a monene. Alobaki ala fini na kokufa te ala bengi na lobi. Kisi nzoka Alain kotala Fini, hein? Eh, moto kotala malamu lelo kwa Alain kisi Fini. nzoka na ndako ya Gaz Mawete esali yo koma bokopekaka depuis kala obia relation ya sika kaka Relation kala. ya kala. Relation kala. Gaz ntango azosala nini, qu'est-ce que je peux dire, ntango abandi kobima na Vodacom, biso bakisi nzoka babenga biso tosala bapromotion ya danger mpo na Gaz, Voilà. mpo na bato tu bavote ye. Nga kisi nzoka nasala yango na carré, bato tu bazolanda, bamanager ne baya koluka nga. Voilà. Yango lelo naye otala leki na nga akoma mpe na label na ye na ye so niveau bayembi nga kuna kende. Encore yo mpe oza na banzembo ebele. Somo, guna. Nayebisi yo mpo producteur wana oyo ngai nazwaki, Blanchard Mafulu, asali nga baje moko abu Voilà. loka baleki na biso mpo na bango nyonso babimi bainonsa bane bane bato to babima bakanga biso son oyo bato to babimi bazota misiki Voilà. nde mona bagaz gaz numéro 1. Ouais, Gaz numéro 1. Gaz numéro Alors, 1. alors esali esali yo koma kotala euh, ndeko no soutenaka na jeu concours lelo azofutela lupango ya monene hein? Nayebisi yo lupango monene, palin double salon ya mystique nayebi no. Shadrack Vraiment Balolanga nasepeli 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 na vie na ye. Voilà. Azovivre très bien. Eloko namoni ete mwasi aza na ye te, natuni ete olia nini oyo te Yo restaurant. mpo ozokengela soki aza na mwasi te. Ah, mwasi te. Eh, chance bato bakanisaka abali te, chance abali te yaya nga mpe nalala bien te to na Gaz abali. Oh, ya solo wana. Nalala bien te. Olala bien te so ndenge nini yo mpe? Yo mpe soko biso papa. Yo mpe olala so bien te ndenge nini? Nalala bien Nalobi te. oyebi ke oyebi ke Nalala bien te to bayesangaka Gaz Mawete abali, nalala bien te. Oyebi ke a mignon garçon. Nayebi so monoko ya jambo. Nayebisi yo na Bercy sikoyo basi baluka Yo fini nango tunaki na obi o Gaz so Mawete alingi yo aolinga te abi mpe na olinga te ye aboya. Lolendo ya liboso ya caméra ti, lolendo ya liboso ya caméra. Ata hypocrite fiana. Est-ce Eh, obengela fille biso moko boye. leader? Fille moko boye alobi yo soki So Gaz alingi alingi aoboya. aoboya. Eh, na bombo nga namoni mwa mbolo. Bimisa ye nanu tomona ye ko. Leader aza na programme wana te. Mikono te. Tomona ye te. Nalobi eh. Bato bamona ata mwa bamona. Nalobi nakomi siko osimba. Na bien tuna nga na opesi ko question wana. Gaz oke Lubumbashi. Biso tout oke kotika ye. Wana petit na biso ndeko na biso toza ko appuyer ye. Eh, nga na appuyer bato balingi musique, bato basala musique kitoko na bino ape na charisme. Mais il faut charisme. Il faut charisme osati mpena ye biso alamuki vraiment abimi na salon atali nga avie njora nga bigeza sepe komono ye abi na nga eleki trop aza wapi ko salon nazo boyika machine simba na boye nga na benga yo kota na kuna en tout cas merci merci beaucoup na bato tu bolingaka vie njora leader américain lelo Fally Ipupa amaluku bomonaka ba image aigle akoya lelo na maluku aigle aza na maluku wana yo garçon ozolandela vie ya Fally nazo comprendre ata moke te ya Charlie Charlie vraiment eza nini yango na vie ya Fally Charlie eza nini na vie ya Fally Charlie eza nini na vie ya Fally Fally ya camarade no te voilà oyo akokuwa musicien esimba te eh? Ah. Leader ye wana mignon garçon ye wana bonbon ye wana kitoko boye soki kolinga mabe ah garçon vraiment nayebi te abotama ndenge nini gis monoko ya jambon boye Nayebi te climatisation ya ndako oyo eh. Boni tala bonbon oyo abimi eh, kimi ezali kimi ezali mbote na bino mbote na biso na ndenge game mama na ngai ye sandra alelaki ezaka kokufa eza nini abali nalalaki te oh. Nabia yango climatisation kaka o oh, nini esala ba teinture ya boye. Ah, nafai na kaka nasepeli nde nayambi bino mm. eh, naotika bino bosala makambo moko mpo tosola mosu ya famille nde bino mpe bapeti ya fali nyonso bokomi na ma campagne olandaki émission ya ndeko noko bino mondibu eh, abetela yanga mpe tour tozalaki na ye bozalaki nde na pale wana kati wana famille sikoyo eza consigne ya fali nde alobi bokóma na meme standing na bango ou bien eza bino moko bo préféré bofuta ma campagne eza coïncidence ya coïncidence nga nazalaki awa mpo namona ye place ya ofanda je pense que robino mpe akoti awa mpo amoni place ya ofanda donc eza nango normal kaka nde tokofanda mpe na lemba na matete na kisenso na, na gombe ouais. partout ya nde mais robino munde babi soki oza fa artiste il faut fanda kaka na bamilia boya mpo bayebake miziki no pene ekotisala Eza ba propos moko boye ekozala pe ya solo tala mm. Robino Mindibu akosala pe mingi te donc amsala pe ya solo eh, personnellement je pense qu'il y a non place toyo fanda po tozala bien et puis mm. eh, coïncider nango kaka mais peu importe place ekozala te eza na kisasa so eza nango place ya bien yo moni kesepeli si okofanda nango eza problème te sikoyo bafinde ebele ya poto awa kotuna numero nayebi te ezalaka nini yango bana basi baderangeaka bato est ce que abala est ce que aza libre yo moko ozalaka derange nao ndeni Ah, bon, Instagram eza, Facebook eza, tosololaka na bato tout normal. Eza dérangement te, eza bapozaka baquestion. Te eza beauté. Il est beau plus que Faut il est beau plus que Bordeaux, il est beau. Ah bon, ba makambo na misu na ye vraiment. Te, vérité, vérité. Namona nga namona na nga. Na taille. Nga akumisaka na ngai depuis. Na taille. Ah. Mais aleki nga na mulayi. Aleki na mulayi. Aleki ba musicien ebele pe na mulayi. Aleki, yaza ndambu te, bango baka ndambu. Yo okokani te na bango. Ye moto aleki mulayi ka Fally apamba. Mwana na mwana bendana, mwana na mwana bendana. Tuna ngai nini? Restaurant Ewaka eye! Restaurant Ewaka eye mpo na bino bato oyo boza na temps ya kolamba te to mpe oza na nzala makasi kasi olingi olia mbala moko, yaka awa na Restaurant Ewaka oyo ezwami na 7 boulevard de Banderbourg 94 200 Ivry sur Seine. Bafongolaka kaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche à partir ya 16h ti 2h du matin. Na restaurant Ewaka okokuta biloko ya fibo olie ofibi musapi lokola poisson ya malangwa, ntaba, brochette ya kitoko na poulet. Na restaurant Ewaka awa kolia ezali elengi na ndenge ya deux fois te. Adresse eza kaka se moko na 7 boulevard de Banderbourg 94 200 Ivry-sur-Seine. To mpe okoki kobenga na nimero oyo 06 41 36 12 59. Na restaurant Ewaka awa ezali likambo ya kolia kosambalala. Eyokani. Garde bandi na yo. Bango na bafali ba ndenge moko tala. Ba verre na bino na tcha ba whisky na kati na kati. Ozela biso yango ata awa. Non, bosilisa comme ça. Na salon. Bato baolanda yo oyo bakoya le 24 octobre au Showbuzz, venez nombreux parce que ça va être un spectacle de malade. Donc boya ebele po eyinda makasi. Donc mambo omona kuna, mambo bomoni te. Tolinga tochanger musique ya Congo valeur quoi, tochanger yango ndenge ezalaka, tokomisa mosusu na mwa ndenge mosusu. Toluka to apporter mpe pierre na biso ndenge oyo baleka avant basala tour na biso, mpe tosala oyo esalaka Congo ke liboso. Lopango monene. Bana Gombe bazali. Yo. Lopango kaka Sisa Sukama. Omona biso tozofete Sisa Sukama le 24 octobre, toza wana na Gombe. 24 octobre. Boya. Micro nde il faut batiaka nde micro. Le 24 octobre, bomoni bino moko, leader Gez Mawete toloba kala binanda boyika machine yango. Donc le 24 e nayambi Gez, nayoki elengi, nayoki elengi. Naobota ye, naobota ye, naobota ye, naobota ye, naobota ye te. Naomi, nayoki elengi. Nabesa nayemamba publicité na esi noke nayambi, nayoki elengi. Sikoyo bino eza mabe ndeni. Akoyamba pamba. Bonga nayambi ndeni? Nayoki elengi makasi. Bonenga mpe nayambi ye. Te, yo oyoki elengi nde ngai nayoki, ngai nayoki elengi te. Mama ke mami. Ah, Sandra. Nayoki elengi, Gez Mawete. Kanisi yango te, mema ata komema. Nayabi Gez Mawete elengi, nayambi ye, nayoki elengi, nayoki elengi. Monoko kwa jambo oyo keso nazwi monoko wana kobenda yango. Toyelaki makambo. Mais so nazwi monoko ya Gez Mawete, nakobenda yango 3 mètres. Coronavirus ekosa. Tika makambo. 3 mètres tane nakobenda yango. Tika makambo. Sandra, oleki na yo. Ntango na opusa yango ebendani kuna. Oleki na yo, ndeko na yo. Ondike Sandra mpe amemi amema jango mabe. Oh, mais nao bavérité, nga aza vérité. Nayoki elengi, nayoki elengi. Mpona mambo ya Showbuzz le 24. Bon, le 23, le 23, le 23 et le 24, omona oloba bandeka le 23 te. Le 24. Ah, le 24, le 24 octobre, Gez Mawete, Showbuzz, akala binana boyika machine boka zuwa te sana na bote so atie kaka bilobe elenge ebanda. Gez Mawete, elenge ya azwa. Nga naza na oyo yanga déjà. Elengi, elengi. Ken, garçon wana Charlie, vraiment oyo alinga koma musicien, simba te, tika makambo afali vraiment. Est ce que okokende otuna ti ofilme ti bandako ya bato? Ofilme ti bandako ya bato. Obanda otuna. Ndako moko te kolekela Fally na Congo asomba te, na Congo nabi, na Congo. Mama Fally, vie Fally akipaka vie nao te. Nini olandelaka vie Fally bo, Charlie? Soki olingi oyeba ndako wana eza ya Fally obi eza ya Fally te, kende na cadastre kasi otuna. Oki cadastre te, oke tuna na journaliste yango osali émission ma journaliste vraiment, oke tuna na cadastre. Ndako ya moto eyebanaka na cadastre. Neti nga kisi nzoka, ndako nanga eyebani na cadastre. So na bata 27 construction 45 na kauka, eyebani na cadastre. Ndenge mino na Fally ko, tika Fally ko. Déjà mokili mombeyebi mpe Fally azalaka millionnaire, aza na bandako na ye ebele. So oyo bino bozosala wana, tocomprendre su. Charlie, vraiment na Charlie, vraiment na regrettaka oya nano okoma musicien, simba te vraiment. Nini yango na vie afali na bato oyo tubu wana Kinshasa. Sikoyo bozola na vie njora Fally Ipupa a Kinshasa, tokutana na Maluku, espace Papi Epiana. Tozala wana, aigle okita wana, tosepela wana, ekozala vraiment bien quoi. Ozonga na kwanga ya Maluku, pondu ya Maluku, mbisi ya Maluku, so pondu ya Maluku nayebisi yo. Ovike eza déjà koyinda mabe. Biso tokende da Nzambe. Nga nakomi na leta geza, tokolala te lelo po niveau aservi kuna. Servir mabe. Nga mo tokolala. Danger, danger. Maluku yo tokende. Tosukika pa Geza. Bastar ya simple, fo ozala boye kwa Gez. Est ce que baservi bino babiloko yango eza ya solo bien? Tokende. Miko yango. Simbelanga pardon, tielanga na sela. Est ce que baservi bino bien? Kende omona kuna ti aza na Zela Bien. Leader agenti oko agez Mawete, yaya boye, ye moko aservi biso, ye moko abimisa biso. En tout cas Nzambe apambola Gez Mawete, Nzambe apambola, apesi carrière mosika, abeta basale oyo nyonso na amoni te. Donc abeta basale nyonso. Donc le 24 octobre bozala wana na Showbuzz. Kisi nzoka ozala, nga na ozala, Ken mpe na ozala, bato beyeba ozala. Donc totya ye maboko po esi akomi, tokomiseka esu. Te, Ken asa komi, babiso no bakomi te. Alors Ventura. Na bata Keni Nzambe. Ventura. Keni maana yaki Keni. Ventura na abi oza mpe na banzembo ebele, babiki eza mpe na ba ape na label. Est ce que okopesa ye ata deux chante ya produit? Ouais, nazolinga nasola na Gaz nde tovai na salon wana toza ti pokwa nasola na ye mpo na nzembo na ngai Voilà. ya générique oyo nasali suka na générique Voilà. parce que nazwi producteur moko nazwaki Blanchard Mafulu namoni asaka na esprit na ngai akotaka face WhatsApp 2 heures 3 heures 4 heures abimi nayebi te bokosola nde nini naosola na ye na nzembo na ngai ya Keta Love, nzembo na ngai ya Keta Love Supere Mama. Bato mosusu mpe babule neti président atindi msu Nzoka chez Gaz mpo aza mpe petit na ye. Bon, nga bato afali nyonso bato na ngai, bato afali tu bato na ngai, bato afali tu bato na ngai, nazalaki bafali bayebi so te. Danger. Bokutana ye na président? Naza na palais. Oh, ya solo? Naso nazwi baplan, nazwi babasket, nazwi bilamba, nazwi baplan. D'après ye moko mpe na yambi yo. Eseki mpe loye nalati babasket ya baNike, babiloko na pale, nazozwa Fali zwazwa kisi nzoka. Zwazwa bapesi ba combien de quête? Parce que mpo Fali so akotisi yo na palais, mais ya solo. Fali apesi nga 26 basket. 26 basket? 26 basket, bilamba Fali mosusu lesu na bamisela nga baolata mingi naki yango ekoki nga te. Mso ensemble mpe. Po te. Oyo mandiraki ye mo leader américain vraiment ya kolobaka Rodrigue Mawete, merci. Manager ye bapesaka Rodrigue Mawete, vraiment grand sachem. Okuna Maître Elou. Maître Elou Cédric Mandembo, Cédric Mandembo, Maître Elou na Paris, papa na Ryan, papa na Amelia, Maître Elou Cédric Mandembo, vraiment nasepeli. Rodrigue Mawete manager oyo azosoutenir ndeko na ye, vraiment tosali bien. Bato tu balingaka vraiment game oyo ya Gaz Mawete, le 24 oyo eza mpona biso tu. Gombe eza motu to akota yango, gombe tu motu to akobeta yango, mais oyo obeta wana c'est Gaz Mawete agara binabo, musicien oyo aza complet, aza ndambu te. Comprendre bamusicien ndambu bazali oyo toyebi, musicien olingi kobima musicien moza ndambu, musicien faut ozala complet lokola baFally Ipupa, comprendre Héritier Wata mpe Goga azalaka mobimba lokola baGaz Mawete baka 3, je crois. Oyokisa yango te, générique Héritier asali liwa, esali liwa, esalika bekisa kende. Mais balobi mpe kala mingi te mi-ange mi-démon ezobima. Ezobima, ezobima, masolo ya carré ezobima, aorépété makasi, akota studio rep, studio rep. Siko Ventura, yo ozalaka no bien na baleader nyonso tu, tomoni mpe kisongisongi ekoti trop. Nini susu? Misusu ekomi Ventura très très, nayebi te, balingi osola na bato no mosusu te, pourquoi? Bon, ezaka makambo bato na biso ya la team nde bana zuwa na ngai. Toluki yo na concert Héritier, balobi Ventura batieli ye bamaître na porte. Soki ozalaka moto azuwa, papa, loba. So bazalaka na zuwa. Namoni kaka na ba Concert ya Héritier 12 ozwaki. Te, basalenga 12 te, mpe Héritier akolingango te. Nga na ser na ye, bango nde bazobanga kozala na nga na Fali. Héritier kuta aza na ye kuna te, Héritier. Sikoyo babi wana baobanga mpo na nini? Pibie pibie nga Njora asala choix moko, nayebi te vraiment. Fali na Wata na okabola te ko naa na bango. Voilà. Naa na bango ba bafrère na na Gaz Mawete, toko biso na Gaz, nabakisi ge bakomi na Gaz. Nga aza kaka na Gaz Mawete, naa na motu. Yo ozoluka likambo mosusu ya toyaki ya makambo. Nga nde naza boye, naaka na Gaz Mawete, naoluka motu mosusu te, ya nde aza. Concert ya makambo mosusu sana, omona ye alingaka baleader, alingaka baleader, alingaka baleader. Bafandise kuna panda ye nane ekomi. Basibatanga. Te, awa te, awa jeane esimba te, awa esimba te. Bukaki te, yaka nanu. Bukaki te, bukambetwe, vandisa makolo. Rodrigue Mawete, Gaz Mawete, Siza Sukama ya Gabi Wabelo, bobuka yango Rodrigue Mawete. Obike le 24 ans eyinda mabe. Bawiski. Sikoyo yebisanga na le 24 ans ezala nao ndeni? Le 24, vraiment, bamama bauti poto, baye na bana na bango, bamema bana na bango ba 15 ans, ba 16 ans, 18 ans, 20 ans, bana bango ba 22 ans, bana bango ba 28 ans, na bango mo bamama na bapapa. Concert eza moko na ville ya Kinshasa ya Gaz Mawete na Showbase wana. Bato mingi bayeba kote ezalaka te, na rond point Sosimat wana kaka, salle moko ya mystique eza na kitoko, tokutana wana, vraiment ezala bien. Après concert wana nde Gaz tozotala Lubumbashi, totala Lubumbashi, bato toyaka tanga. Mwa Kiswahili muketi. Batoto Katanga tuko na kuya kama tunamaliza concert le 24 Oyo octobre. kala te. Eh, kama Pesa ya. ouais. Kama tunamaliza kama tunamaliza concert ya le 24 eh, ku boulevard Showbest tutakuya Lubumbashi. Muchunge vraiment Gez Mawete iko leader yenu. Iko mtoto yenu naye iko tu parmi ba leader biko na cartonné hapa Kinshasa. Biko tu ye na Fally Ipupa na Gez Mawete na Héritier Watanabe. Tuko na kuya délégation muko naona ba Kisinzora leader américain et Sandra Lina Babote et Ken Piana. Tuko na Fabrice Mie Fabrice Kachuva Dirkap Vita Kamere. Mie niko inje, mie siko ku prison. Mie vraiment niko Vita Kamere Dirkap niko siko ku prison. Karine Bakonga uko pale. Naina na Clara Megan tuko na kuya Lubumbashi batoto ya Lubumbashi tuko na décembre. Terrissage forcé. Merci beaucoup José Elonga le consolateur. Nzembo na tokomi da na suka. Merci, Kali- Kala mingi te Clarisse tozobimisa yango. Clarisse Moyembi, Eve association Eve, ya Jeanne Clarisse. Keta. Jeanne Keta Love. Love. Jeanne Keta Love. Josiane Keta. En tout cas, merci na Josiane bato oyo Keta. bozo soutenir mpe vie Njora. Linda Générique wana Keta. bozala Sandra pardon ko. Générique wana bozala desi te bosepela makasi na nzembo ya Mireille Mathingo nasali ya ya Saint Valentin banzembo eza ya bien vraiment nazobunda nazobunda bato mokili balingi nga te na musique bakala eleki trop nazwaki producteur nayebi te so bayebisi ye nini so basoli nde ye nini mais nayebi te me nzambe azali Wa nzambe Canada atikaka mpe bana akima na ye te. biso lisusu. Wa, tozwaki so moko na canada nga nga na sandra akimi biso kaka boye naye te bato so bazoyebisa bango nini balinga misiki ndenge elala me nga na mwana nzambe nga na mwana basango nga naza mwana be ige ndongisela ndombele vraiment ekorate te merci na bato tu bosoutenir nga na matanga ya grand frère na ngai ya alain aboudou samba garçon de chance nasengi yo merci maître korema samba makengo peinture yaya na ngai ya kore patron à Toulouse nasengi yo merci merci na patience mukendi longue jambe mère double motema Christophe Mbenju nasengi yo merci Jeannette Sate café au lait bien naturel ma chérie ma copine privée Jeannette Sate nayebi te mwana mwasi wana bobeta na Facebook Jeannette Sate eh café au lait vrai chéri merci na soutenir nga merci na bino tout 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 balili muswamba nde bokaboli mawa na ngai noela ndombasi nde nayebi te na comprendre ke famille eza tata mo mama moko te copine na nga noela ndombasi motema diko ndombasi noel atie photo ya grand frère na ngai ah, na whatsapp na ye si tokundi grand frère namoni pake bolingo yango wana bolingo yango wana vraiment merci na grand prêtre baprêtre zeka luzeka prêtre zeka luzeka prêtre ah félix wazekwa vraiment vie na nga ah vie na nga wazekwa vraiment obomba kaka zeka yo moko ah vie na nga wazekwa bami osala bato félix wazekwa vraiment prêtre zeka luzeka prêtre naosele nzembo nzembo ezalaki ya producteur loka tosoka na gez azosunga biso ekoma ya zeka luzeka prêtre en tout cas merci na moto oyo alongola ngai makolo grand prêtre casque apangala l'homme à la Rolls l'homme à la Ferrari patron ya likolo trop a likolo makasi ta niveau azokende apumbwe ozalaka wapi kapangala patron kapangala ya lisette lokange mami mama lisette bonne guérison i love you mama I love lisette you. i love you mama lisette i love you I love you. de kapangala patron Patron. kapangala Ozalaka patron wapi, Kapangala? vielanga kapangala producteur nazwaki nayebi te Ma plaît. mawa plein Kolela. soutenir ka orchestre na vie pardon producteur akimi Akimi, soutenir ye moko. baœuvre na biso ebima vie yo moko soutenir yango kaka bos yo a patron soutenir yango ekóma nango mpe desa to tobisi tobwaki chéri tobisi tobwaki tobandi bandule tobandi masolo merci na animateur na nga eto merci na Les 24. plafond mushindu le 24 concert eza moko nazoloba na ville ya kinshasa concert eza moko ya gez mawete Geza. babi Les 24. le 24 Showbiz. poli Boya obolinga Bina. nzembo gez mawete na poli Paulina. mama Mama poli Paulina. mama botinga polina bapolina nyonso napesi bino Mama mbote Paulina. bapona tu napesi bino mbote en tout cas merci na Na suka Doko bao ma bina. guerrier de Paris ya na ngai ya Na suka Boka. bao bina. Bukaki Ya na ngai te. Oh, oh, oh. olongo buka suke Buka mbetwe. olingi obuka na mbwa te Avandisamaka. Rodrigue Mawete. Geze Mawete. Leader. Sandra Sale Sandra Sale Sandra aza motu te Sandra Sale Mawete. oa motu te Sandra Sale Sambo. Tala ken azalaka ken azalaka mobali eh? Libokolo mama mpona le 24 Sandra ken azalaka mobali eh? euh, ken azalaka mobali suka nayebisi yo azalaka mobali ya solo omoni euh, se Apolline Lumumba se Apolline Sandra ken azalaka mobali abulenga neti PD abule PD mobali pena ya solo en tout cas vieux Louison Mbata yo oyebi mon vieux Placide Ebio yo oyebi bandeko bolanda biso ebele vieux Njoka tokende na biso na suka euh, nayebi ke oza aimé tomoni déjà Fally azoyambo très bien Héritier oyambo très bien Gaz Mawete mpe relation normale nayebi te bamusicien na yo bakomi kolelalela position ya kisi njoka tozoyeba yango lisusu te te bamise bayebi te bamise bayebi bayebi ke producteur akosi biso producteur akosi bino akosi biso producteur da baprojet nyonso bozali nango eke na mai nano te ekele na mai te mpo na mpo naza na œuvre na banzembo nanga kitoko esala bien siko producteur akosi bino ndeni ka heure ozongeli relation ekomi producteur faut heure tout ozalaka na ligne voilà heure tout ya kota 2 h 3 h 30 abimi nga nalala wana raison olukeli bamusicien bambeli producteur te producteur banda tobanda affiche affiche lelo lobi lelo lobi fo tosolola natindela affiche tosala message ekendaka yango yango oyebisi baartiste bafanda na mwa moke mpo producteur asololi mabe te producteur asololi mabe nga mikolo na mwana bese na mabese ezali faut bacomprendre soki naotambola boye bese ezali osola na kimokolo te soki naotambola boye bese ezali siko temps ebele oyo bamusicien balekisi lelo balekisi balekisi temps te bapetit tout bazali moto akokende producteur nde alekisa bino te producteur nalekisa so taka na 2020 kaka na 2020 oyo yaya mais ngai naza mutu nalembaka na ngai te nalobi producteur yango oyo bambele beyaka na 2020 obandi nazwi mpe na 2020 nazwi na confinement Ah, Ventura. Depuis kala na bopete so ba projet ba ne ebele lelo ka ba ne ebele te oyo eza album sika détermination ya 2018 2018 naoki ba musicien no misato bakenda test pa Adolphe Dominguez bakei wapi bakenda test pa Adolphe ba image ezali Ah. soki otie tembe ngai abimisi telefone alakisi yo ndenge baosala test epa adolphe tosolola ngo kulise bamisien no bake test epa adolphe yo na vio na adolphe bosolola so te adolphe tosola namona ye ndeko po tomoni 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 akumisi bamisien yango makasi abi antuka tana ebele nyonso wana bozalaki wapi bolekisi ta nani a distrait bino nandimi te bamisela nga bandimi nazalaki na depression lobi nazalaki na messi mais kaka baoyo tozlikaka na bango na plateau image eza chez adolphe trive na sotata bayemba mpe na album ya sika o kuna album yango depuis to mais oui te nga alobi boye bamusicien misato bazoyemba na album ya tata tokata nde make vie adolphe respect pamba tokata nanu fo to respecte to respecte yoka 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 to respecte tata nanu na tomoni te venjora ere sikoyo okomona yango sikoyoya na kamera na mikro tezela venjora okoloba te oza na baimage wana soki olingi te kotia te kotia te fona solo na bapeti na nga ya na ngai ya bogar ya genève jean-jacques panya bogar ya genève bosoutenir petit na bino mm. na display en couleur ya robi voemba bosoutenir petit na bino mm. maître blaise bekwa 5 del coach olympique mm. bosoutenir ngai ale moke mokulu toloma cravate mm. bosoutenir ngai botika ngai te orchestre ezalaka ya bino mm. ekoki kokweya te eza nde baproducteur na kuta na ye mm. mawa plein mais na olemba te jerike na ngai ekuba banzembo na ngai eza kitoko ekobima mpe kebeta nabunda kaka kwa ventura sikoyo olongola bavocal ya bamusicien soki oyoki ya mosusu bake olongola bavocal na bango obi obimisaka mpo tomoni héritier alongoli générique ya bercy nga so musicien alongwe nga mpe nalongolaka nazo ba misusu baye bayembi nango mosala studio yango mais yo na vie no tata relation ekufa nango te nga nayebi ke vie wana namona yango répété te nakotanga obi asala nini yo oyebi ke aza na studio te baconcert nini azobeta ya te obeta masolo ya gez maweta gara binada ya na studio ya Rodrigue Ok, merci. Merci beaucoup. Merci. Mbote suka. Ouais, Facebook ouais sika vient njoka sali vient njoka leader. Tokutana mingi wana. Vieux Nzora leader tokutana wana. Et puis numéro Vieux Nzora 00 243 code ya mboka Willy Musheni 9999 mala 4 nde na Congo tobaka 94 99 99 45 755. Bobenga Vieux Nzora, tosolola, tokutana na Facebook. Merci na bino oyo tout bolingaka Vieux Nzora. Mireille Luzolo Kawakubo, vraie chérie, elle est belle. Plus que Elle est Belgique. belle. Ya Louis Elubela, merci ndenge osoutenir ngai na liwa ya grand frère na ngai Guy Basket. Nasengi yo merci ndenge osoutenir ngai na liwa ya grand frère na ngai. Et puis sans oublier masala ngai Dadi Lukombo, patron na kati ya Lyon wana, boutique Efrata Mode. Tokotaka kotaka wana na référence nango ka Sas Gambeta, ezalaka mpena bia bilamba sika ekoti, biloko ya kitoko ekoti oyo tokolata na ba décembre oyo. Et puis sans oublier master na ye Pichen. Voilà. Babi eh, babi babi suka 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 chez Pichen wana, boyebi mama na restaurant. En tout cas merci na yo Ken Piana. Merci beaucoup, Tokotana Vieux Nzora. epagese. Tokotaka biso. Ezala vraiment bien, mais mais oyebi ke nani Prince Yawele alandi biso, se Apoli Lumumba ya RDC monde, Adel Djogo Bagu danger. Na Adel Djogo Bagu danger, c'est comme so bwakaka ye pena te. Prince ya Yawele. Yawele nde Aza bien te, aza bien. Azomonana te, azokana te. Aloba ata koma. Te, mais bozokomela ye te, ye atinda ya mbongo. Na ye aya kini, amonanga te, nasepela te, atindelanga Timberland mwa rouge. Oh. Mais Timberland oyo nalati, moto apesanga nani? Dudu Snap. Dudu Snap. Na kati ya Londres wana, masalanga ya boga ya propre, motema rokia. Dudu Snap yango atindeli ngai. Merci beaucoup na ye, vraiment nalela ye fort. Alors Vieux Nzora, toyokaki mpe mama Lisette Lokangi azomema mouvement mpe poto. Baconfinement mpe bomi makambo ebele, hein? Eh, tika corona esila te. Corona esila te, pardon. Oyo ekomi likambo mosusu kene. Corona esila te. Oyebi ke blocage ya makambo. Ebloquer makambo kaka. Ekomi ntango na ngai na oyo tobonga bamanike biso tout. Danger. Toke bapoto, tosala mama ebele. Milunda mobali kitoko, le petit Milunda mibali kitoko, le petit Milunda. Vieux Nzora wana, moto asika obimisi lisusu. Te, wana master na ngai. Oyo soko bandi oganga boye te, aseka na lara. Meneur de jeu de Paris, patron. Ye nde akumba jeu. Meneur de jeu, ye moto azokumba jeu. Aomema. Aza neti baolivier Nzusi. Ye akosoutenir ngai, le petit Milunda. Milunda, ye nde makambo quoi. Makambo. Le nom est à toi, quoi. C'est ça, supporter Ye monde. akosoutenir ngai abi nzoka lokwa producteur wana mama sali biso, tokosoutenir yo. Tina Okolata suka. kitoko na clip, okozala Danger. très bien na clip. Oh Milunda ye. Ah, Milunda. Seigneur. Seigneur. Milunda. Meneur de jeu. Milunda le Sarah petit. Mutu na yo. Tolata Kumba. bien esimba Olata quoi. ndeni na concert? Milunda otinda ti. Nataka kaka culotte. Ah, le fait 4 bilamba déjà koya. Yeah, yeah, Milunda. Ya Milunda koya Ouais, déjà. Milunda, Koya petit déjà. Milunda ezoya koli. Nata très bien. Bato bato babenga nataka na. Azali ya bien. Sola Nataka Kouros très bien, en tout cas merci. Merci Ah, Batutu. sola parfait. Yoka kitoko. Kouros. Ngaka Kouros. Danger. Yoka Kouros. Danger. Siza Sukama yebi. Kouros kaka. Puissance. Ya mikili. Siza Sukama puissance Mobali. kitoko. Puissance. Ya mikili. Merci na OK. Merci. Vraiment nga mpe oyo koloba eza kaka merci beaucoup Siza Sukama Mwa ba puissance ya staff mikili mpe esala na bien. Londres, orchestre toujours tobai toza na Paris, mais po ntongo ekomi ya corona, moye toye eza te. Toza na biso na réseau, tozwa te. Kapanga alingi abengisa biso poto, toke mpe bapoto nyonso ezoza ya baproducteur nyonso baza na bango, bazokima oyo baza, mais moye tokende eza te. Tozwi réseau ya coronavirus, naboyi nakufa na poto, famille eza nano na posa na ngai. Merci. Ya kobakisa eza kaka vraiment la rose verte, la française na kati ya États-Unis, vrai chéri Karine Bakunga nayi na mwasi ya pembe sola Paris. Merci. Clara Megan, Ridi Lutete, Ken Piana mpe nasengi yo merci. Nde toza tozaka rendez-vous eza le 24 octobre. Rodrigue Mawete, Ges Mawete, leader boyka, tokuta. Rodrigue Mawete, wana Rodrigue grand frère ya grand frère ya Ges Mawete, ye nde manager, ye nde Ah, cordon, Rodrigue ye nde azosa Mawete. parce que babi na Rodrigue famille. Mawete. Rodrigue Mawete nde makambo. Babi na famille eza moto nyonso te kaka kozwa atravaille na moninga, non, azosala mosala na compétence na ye, na qualité. Sikoyo na ye. tosikisi na so. Numéro numéro Oyebi ke- 09 0 combien? 09 98 54 59 67 ya Gabi Wabelo, oyebi. Lupango Ya ya loba espace, te. hein? Lupango ya espace oyo eza ya leader. Lupango ba leader, ifo boye eza te ghetto. Ofandi, ofandi na ghetto to appartement mo boye ya chambre salon, ose comparer na Gaz, non. Merci beaucoup. Gaz afandi ndako abi mutu to akoki olala na ye. Sadak Discored, tosuki wana. Tosuka nde. Sule Kauka, Eh, mutu kasi no yango bwaki abi ete. yango oclôturer Sule Kauka, patron. Patron moto des apesa patrons. garantie ona ofuta ndako ya bien. Nga ma campagne te, nga na GB. Voilà. Po ma campagne ya niveau par niveau, mais nga na GB. Sule Kauka vraiment masana nga na eliki ya musique, oyebi Saint Anne. Sule Kauka, patron, boss. Merci. Fali azala mpe na baentourage nde ezalaka bapatron te. So Sule osolisa, osenga oreconnaître. Voilà. Sule asolisa moto mosusu te, ocomprendre. Merci beaucoup. Papson Makungi, omoni Ken Mpiana aye yo olingi oya te. Bitumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Ah bon? Gideline Mokonzi. Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais, This is London. This is London City.